bandeko pa bolingo mbote na bino nyonso eza bongo MKTV Pro azongi bino su na masolo ya bien lelo tobeta masolo ndenge ezalaka kaka nde na yebisa bino tozwi na gauche tozwi na droite tosangisi tosali toanalyse topesi bino badetail otali MKTV Pro pour la première fois n'hésitez pas au s'abonner lelo tobeta lisolo eza lisolo vrai salama na vie ya mutu eza vraiment lisolo moko vrai ezala poser ezala zwa temps na yo ezala sûr kolanda lisolo na yo tina suka kwa soki po sepeli na lisolo na yo ko hésiter te au partager yango te ba j'aime des ala kaka commenter ko sala bien ko aider biso to meka ko améliorer soko moni mwa ba défaut ezali makambo ba ezali yo tsaka ba commentaire MKTV Pro azana pona répondre na ba commentaire na bino tout naza na disposition na bino mosali na bino nde tolobaka to kende na lombango na lisolo na biso ya lelo vraiment eza lisolo vrai onde ka na lobi lisolo esalama na vie ya moto donc voilà oyebi kaka nde tolobaka lisolo na biso tokotitango les risques de la vie tokotitango les risques de la vie donc topengango bongo tobengango les risques de la vie ba risque tozwaka na vie to titrango bongo to pesa si jango ya bongo nangana bino esala bien donc ba risque tozwaka na vie donc les risques de la vie voilà boyebi jeunesse na biso africaine déjà jeunesse moko eza sacrifié boyebi jeunesse moko sacrifié jeunesse moko eza sans avenir en Afrique et loko eza te jeunesse nyonso africain kaka Congo te ape nyonso africain ba jeunesse nyonso ezokoluka ebima Afrique ekende koluka vie ailleurs eluka biso pe toza déjà awa toza batu pe ya tozo faire partie ya babiloko wana oyo tolukaka kobima tobima Afrique tobima mboka po toya koluka vie na Europe voilà donc eza vie moko comme normal na jeunesse ya lelo na Afrique mobima jeune nyonso Afrique aza ko rêver yango mais ezalaka toujours pas facile ya kokisa rêve wana otika mboka na yo ya aokende okoma awa nzela ezalaka toujours mulai pona batu misusu pe bakana ba chance a partir ka ya mboka ne aza wana azwi pe visa ye na lobi exception ezalaka te exception ezalaka kaka mais la majorité des cas tozalaka to clandestin malembe baoyo baya banzela makolo bazali baoyo mpe bazokoya ti mikolo oyo po to na nzela makolo bazali na oyo mikolo kuna koyoka bamisu bazokende ntina Amérique na nzela makolo bazali bonke ndeka na odeza lisolo ya pe ezokosalama na vie ya bajeune esalama na vie ya mutu alobi tobeta lisolo na ye bon mutu yango garçon na biso alobi boye alobi ke no azalaki na kini nde ezalaka kaka na kolongwa ne kini wana na ide na alobi ke no ye azokende koluka nzela na ye apoto aluka vie na ye ndenge bajeune nyonso ya Afrique baluka kolongwa na ye na Congo ake na mboka ya Angola mpasi makambo ebandaki ye mwa minongono mais garçon aboaki komitika azalaki toujours na ba ambition na ye azali na posa a réaliser ba rêve na ye a réaliser ba idée ne o azalaki nango ke ye il faut kende tina bit na ye kolongwa ne Congo koya na Angola ezalaki destination te ezalaki juste passage po ye destination ezalaki akende na Europe po azala poser a stabiliser vie na ye nde kaka tomonaka makambo elekaka na mokili ba jeune nyonso tosala yango atanga pe na sala ba biloko alors comme ane na Angola ba challenge bandaki wana ba difficulté bandaki wana azalaki mwa mobali abuka mapeka te a débrika na Angola luki nde ezalaka kaka a maîtriser Angola maîtriser mboka sika ezalaka pasi mais ezwaka pe temps ti ozala stable omesana na mboka okosalama okokisa ba projet na ezwaka matan ezosenga ba courage na ba façon na yo kozala na batu ba risque nini oyo okoluka tenir ba risque nini okoluka ozwa po na ko réussir okoma na objectif na yo okoma na réussir ambition oyo elaki na mboka wana oyelaki po leka oyebi ke ozana okoleka donc il faut risquer nyonso qui ne risque rien na rien donc garçon asalelaki idéologie na ye akisalela idéologie nde ezalaka ka nde na lobi nzela poto ezaka ate nde ka oyo oplanishaki yango na papier ka nde ntango ekosalama kaka na ndenge yo okomaki na papier ana te badifficulté ezalaka mabako ezalaka baépine ezalaka na nzela yango na plan na yo osalaki ekende na ndenge yo okanisaki te kozwaka toujours temps alors garçon akomaki ana amaîtriser mpe mboka nde tozala na lobi akomaki mpe kosimba babiloko na ye bambongo na ye bamoyen na ye bamoyen mosusu mpe azotya kote baéconomie nde ezalaka kaka ozoéconomiser parce ozali na mission oleka oza na famille te na mboka wana
oza na ambition na yo falaki oleka nde ezalaka kaka garçon afandaki mwa baande ebele na Angola nde ayaki kozwa nde kaka nde ezalaka nde ayaki kozwa copie ya poto na bato oyo bazobaa je connais tout wana bamessage je connais tout donc yayebaka nyonso yasi azalaka kuna yasi akendaka kuna aza na motu nde kaka ezalaka nde mpe le garçon azali mpe assoife ya poto akokisaki déjà mpe mosoloni moko ya bien mon garçon alobi akokisaki déjà une affaire de $5000 à l'époque ezalaki déjà mosolo moko ya bien abandaki koluka ndenge nini akosala mpona kokende alobi na nga mpe azalaki déjà na passeport na angolais azalaki déjà na baidentité angolais oyo bandi kopermettre déjà ke non akosala voyage parfaitement azalaki déjà na biloko wana nde kaka nalobi bato oyo bayebaka nyonso je connais tout abimi na cope moko boye nde ezalaka kaka mais cope yango eza il faut okende poto nzela ya Namibie asabi nzela Namibie ya cope ote cope eza vrai naza na serre na nga wana je me suis je connais tout wana ona na serre na nga moko azalaka kuna déjà na Namibie na Windhoek bao bayebi Windhoek eza capitale ya Namibie avanda kuna tindikaka bato ça va tokena yo kobanga te na omemo kuna na otiko na maboma ya serre wana topesa masolo nde ezalaka kaka nde wikandi bato je ne connais tout bato bayebaka nyonso ameki koconvaincre garçon wana les jeunes azalaki convaincu azalaki vraiment convaincu alors azwi mpe décider wana bapi ok ça va on fait la route ensemble tokende ti Namibie na $5000 na nga voilà tokende ti Namibie akangi bisaka na ye na les jeunes papa bakomi mpe tina na Namibie na Windhoek na maboko serre wana pa ya mibango premier jour serre ya mibango nde ezalaka kaka moye basingo mbongo mbala moko to euti kokóma fo batikela ata moya 2 jours 3 jours batikela 2 jours 3 jours serre wana ayambaki ye na ndako ya bango abandisa bangulu serre wana azala mpe na ndako na ye na bana na ye ye sikoyo ndako batiaki eza ndako abandisa bangulu abe akuta mpe bajeune akuta mpe bafamille evandaka wana ezozela mpe serre wana asala bango makambo ya poto bo ye na chance na ye ariskaki chance wana azwi mbongo na nze serre ayaki 3e jour après ntango akomaki na Namibie serre aye bon abetele masolo eza boye fo sikoyo opesa mbongo na mpo na passeport na yo nde aka tokende tobanda badémarche ya makambo etali visa jeune garçon mpe nde sasa azali akomaki na mboka moya tuna mituni bazalaki te apesaki plus confiance na monsieur je connais tout moto amemaki ye kuna apesaki mingi confiance na ye mpasi azalaki moto bayeba ndenge na partir ya Luanda donc confiance ezalaki maka akoki komema esika moko ya libulu te toza wana bozala toujours branché deko azwi $5000 na ye nyonso azalaki nango na maboko ya mama apesi mama na biso mpe ya congolais mpe kaka nde ezalaka kaka apesi ye mbongo apesi ye passeport mama azwi ça va zala wana dans 3 semaines passeport ekobima okovoyager okende poto passeport bavisa mingi mama olobi bavisa mingi nazwaka ezalaka bavisa ya allemand soki nazwi visa ya allemand eza na Schengen okoki kodébrouiller na yo bimi na yo okende bafrance mpesi nyonso olingaka kokende kofanda ovanda vraiment boyebi kaka batindikele ndenge bazalaka na maloba sukali toyebi te soki bazwelaka yango wapi vraiment bazalaka convaincant alors aconvaincre garçon wana de cette façon garçon abimisi $5000 na ye apesi la maman donc maman aki akei amonaka mama aza koflashe bamituka nani amonaki mpe bato wana avandi na ye oyebi soki oyebi sika bato mpe baozela mpe nzela poto peut-être mpe bayebi baoyebi so te mosu baomonake mbongo wana yo nde oyeli na oyo opesi mama wana ezala nde mbongo fo basalela motu mosusu parce que mama wana asalia mpe mbongo na bango wana bango mpe baumela esika wana asala te donc mbongo wana azala moyen bafungoloke mama wana aza aventurier ekozala te yo moko okodécouvrir avec le temps okozala wana moko oyeba réalité voilà les jeunes abi avandaki mpe avandi une semaine 2 semaines 3 semaines nde balobaka kaka mama suite te visa te ayebaki ke alobi boye Angola Namibie si oza passeport Angola oza posa visa Namibie te so okomi kaka na frontière mpo baza frontière komi na frontière ya Namibie bazwa kaka séjour ya 1 mois bapesi yo ndeko na biso babi boye ntango akomi na Namibie apesi passeport alors séjour na ye ekomi na kokende kosila oyebi bamboka kwa banamibie bafri d'ici wana soki séjour eza te bakangaka obwaka mpe ngunda te okanga ovo kovanda na kasho obika na mboka za fiso bakangi likambo ya mukanda ovandi na kasho na babosa nyo alors akomaki kobanga likambo tali séjour ne komaki kokende na kosila
ameki koluka mama na soana esi mama ndeza a ngai séjour na nga ezokende na kosila na tika juste une affaire de une semaine pour séjour na nga esila mais sikoyo nazoyeba te ndenge nini yo kosengela nga visa Allemagne soki nga naza illégalité na mboka oyo mama na hôtel t'inquiète pas mama na t'inquiète ko banque oza na l'aise maman nyonso eleka nango bia ba pas aga séjour esilaka te esili akomi kofanda illégal na mboka wana alors akomi kobanga ye moment ndenge nini na ovanda kotambola na ye bakomi koluele bapapier moko boye ya bato babaka ngunda déjà basali kaka copie po kotambola na ye soki akutani na policier batuni ye alakisaka papier wana ekomelaki mapasi par rapport na vie déjà ya akomaki déjà stable par rapport na ye ya lobi akomaki déjà stable na Angola na par rapport à vie ya Angola na Namibia akomaki amonaki aza suni eloko te akomi kodépendre epai ya bato donc vie ekomelaki ye vraiment pasi ekomelaki ye pasi na kawana alors avandi 2 mois 3 mois azomona kaka eloko moko mama na aza kobouge te maman aza kobouge te eloko moko te le garçon un jour alamuki alobi na décidé nga wana mpe déjà tozonga mwa nsima monsieur le connaît tout ye mpe déjà ntango monsieur ekoki ye fa zonga parce que ye aza na mposa kokende na ye poto te ye ayaki kaka kotika ye une semaine après monsieur je connais tout akanga bisaka ne azonga ntango azongaki koyebisa ata aza bien ndeza na 3 jours besi même pas akokende poto monsieur je connais tout akopesa sango kuna epa ya bamasa mosusu bazotikalaka na lwanda ndeza na donc carrément nyonso pepele donc une semaine boyoki déjà na Allemagne ok ça va voilà donc tokozonga sikoyo mpe tozalaki alors garçon un jour alamuki alobi non yango yo bando tambola boye te il faut à récupérer ata no passeport on est pas ça comment déjà comprendre que 3 mois déjà boye na ambassade de CSR visa passeport ni oyi kovanda na ambassade pendant 3 mois te ameki kosala mama na menace jour moko mama na ndezala kaka aye kotala bangunda bangulu na ye na ndako ye moko afutulaka bango ntango yo tala bangulu na ye boye asali mama na menace abotaki ma courage abi na ndeko na biso mbala abi aboti courage vraiment parce que akoka bandoko ya shute aboti courage epsi mama na habita nazata na besoka ya passeport na ngana na ngolais et permettre ngana kende na renouveler séjour na nga pona banda ko se sentir à l'aise na mboka mopaya parce que na yebi ba epsi vraiment visa déjà wana e ko malisusu te po e umeli déjà yo pesanga kaka mbongo na passeport na nga nano soki mbongo se sali musala yo pesanga na passeport garçon tema kele garçon alobi bobo tala liambo le kaka jour tema kele le ndesi lelo lobi na ona tongo ba policier ba ye na ndako na ba ndako ba ya ba pes ba mama na tsaka ba tongo ya ba policier ba le garçon ye aaki na mukanda ko lakisa te azaki illégal. Alors la police ba sali contrôle ya ba mikanda. Quand ba sali contrôle ya ba mikanda wana ba o nyoso bazali na ba papier na ba boka ba ngunda. So il s'est retrouvé que garçon wana en question na fille mo azali na zemi bazali na mikanda te il s'est retrouvé que ba kangi bango. Ba kangi garçon na fille wana ba sali nini ba memi bango na station ya police. Ba question des arabes ba défendre l'identité na bango. Alors fille au bakangaki na ye fille na le kangola te fille na utara banima ba Kinshasa Lubumbashi ndezala mais garçon na le kangola. Alors to ba comme la police station na police station police wana ba vandi wana de ba question bandi po ava ba kotsa wana ni fo ba ndeza osaka mo statement mo muke wana ba tuna ba question répondre oui ba pe cause ni ba kangeli yo nde alaka kan légalement quoi. Babandi kotuna ba question batuni question d'un garçon question habité aza angolais alobi pe portugais osamba portugais babengele muta portugais abandi koloba alors maman awana mususa ali na zeme bandaki jakobi alors le garçon fille wana fille moneza yo solo goza congolais bon tu on a caché parce que Congo za musika ngana za angolais za ka pembeni donc yo pe lo baka goza angolais pour so ba imba refole biso ba ozaka ba bimisi so na frontière za facilité to ko zonga na biso lisusu lo ba pe que non oza mwasi nanga oza na zemi ni ba tuni ba question moi hotel mwasi nanga za na zemi et mwasi ba tuni abia mbani nanga aso ba se défendre bien ba wapi document garçon puis bango bo et puis a police a tenga na yaki apona voyager na yaki apona voyager na kenda Allemagne alors on a commis a on a eu passeport nanga na côté si l'ambassade Allemagne ne naza ko la réponse ya ambassade ya Allemagne
soki barépondre nga comme ça batindela nga passeport na nga nde nakovoyage soki baboyi nakozwa passeport na nga nakozonga Angola. Policier na obi ozata na copie ya passeport abité nazalaki na copie ya passeport akosi bango maintenant nazolakisa bapolisier bakokanga nga bazwaki yango bapasole yango policier nani akosi kaka moto ya bando sansa ayokeli bango mawa olie bakanga bango bakangaki bango te bayebisi bango kaka bando eske oza na bino bangolais soki bozwi passeport no bino nde ozolobi ke ozozela visa na Allemagne soki ozwi yango osala nini bozonga Angola batiki bango babimi na bango siko ntango bakangaki bango bato batikala bayebi kaka nde bake kuna bake kasho wana bake libela bazonga lisusu te me basutuki boye vers 19h boye bato bazongi ndako bacomprendre te bakambo so babengi mere wana kuna matindikere wana mama me ndenge nini azongi ndako bakangi ete garçon siko acomprendre ke non ezalaki baje ya mere wana nde sasalaki pression pa mama wana kezongiselanga passeport na wana kende osala nakende kolégaliser baséjour na ngai bongo tolandela mama mbongo asinga nde mama nalukaki akangisa ye tala motema moto lobi nango ntongo ye asali désordre nde si lelo lobi nango bapolisier bayela mama na alukaki akangisa ye po akende kasho po likambo ebosana mama alia na passeport alia na mbongo na passeport ya jeune wana et puis jeune wana ye vini ekende kobeba bongo na kasho porté disparu. Heureusement nzambe azalaki na ndeko na biso mobali bakanga ye te ase défendre bien batika ye meme bato bakamwa bayobi ke soki oki kuna batikaka te bakangaka yo osali ndenge nini mpo batika yo ayebisi bango na nzambe abateli na bimi na se défendre batunga baquestion na répondre badeside batika nga bayebisi nga so nazwi passeport na nga nazonga Angola nde nazokoluka mama napesa nga passeport na nga mpo nga nasala nini nazonga Angola lisolo eza molai nayebi te soki nakosisa yango mpona lelo mais soki esili te tokokontinue yango ata épisode mosusu ekozala épisode 2 kaka ya lisolo oyo tokokontinue yango na bino donc bozala branché tokende na lombango tomeka kosisa lisolo oyo garso babimisi bazongi aluki mere wana oyo mama nga okangisi nga te nakangisi oyo te ezali kaka bato te abi okangisi nga bango ndeti okangisi nga kopesa nga na passeport na nayebi ke mbongo olie makambo eza likota tala olingo kaza apesa passeport asali mwa 2 heures asali mwa 2 heures esali mwa mobu ezokosalaka mama jo moko azala collaborateur ya mere wana ya mama na matindike lor baza bacolaborateur basalaka baje na bango ya kolia bato bambongo ntongo ntongo aye garçon akomi kosengage na Joana asali kaka lokola ya aza na jango te garçon akomi kosengage na Joana kobeta masolo na masolo baobeta na Joana comprendre ke ayebi garçon ayebi bandeko ayebi mama ya garçon oyo ayebi mama na ye ayebi pe papa ya garçon oyo kaka na bamasolo nde Joana motuni bamasolo ndenge nini oboyebo amen ayebi ye nayebi eyo kosala Joana pasi ke non alie akoti business na moto ayebaki nde Joana yo kosalaka aconvaincre mere wana bazongisela tai nanu passeport mpo Joana mpe ayebaki ye mpe aza na kati ya masolo asaliaki misolo soki ayebaki avant peut-être enga alia mosolo no te mais eyo osalaka foti na ye te eyo esalaka aoyebi esi basali business basali cop nde na masolo kaka nde bakomaki komesana mpo awumelaki mpe na nani bakomaki komesana nde jo asali baye koyebana oyo makeki nayebi mpe père na yo nayebi mare na yo entuka na osere mpo natela moto mpe sere wana apesa ata na passeport nde atela ye moto sere wana azwa matindikere ya mwasi wana azwa passeport azongisa le garçon alobi passeport esebebaki passeport ekenda meme mpa na ambassade passeport evandaka nango kaka na ndako oyo kaka ya bangulu donc sere moko azalaki wana ye nda bomba passeport en étant mpe garçon wana ozala sere wana mpe motema makasi atikala jamais kopesa garçon na passeport mais basololaka bien na garçon wana mais sere wana moto azalaki na passeport atikala meme kopa kokoloba donc passeport ebima kaka na ndako wana jour moko na ntongo mere wana matindike chef aye bon na elo passeport atia solo na sere wana apesi passeport apesi kaka na nsima nde sere wana koba omoni kutu nde eza na passeport wana evandaka nango atikala jamais kokota na ambassade ok leki ya sere wana oyo asimbaki passeport ye mpe bayaka bapesaka mbongo makenda siko mbongo ya garçon oyo ayaki wana mpo akende nde bazwi mbongo wana basaleli sikoyo makambo ya leki ya sere wana basimbisaki passeport ya garçon wana leki yango mpe akenda na miso ya garçon abi leki yango akenda azanga kutu elamba ye moto apesa elamba akenda bakenda batikali na aéroport akenda Allemagne donc na miniti oyo azoloba leki wana aka na Allemagne mais nalobi mpe teke na miniti oyo garçon wana azala na Afrique na suka lisolo nde na oyebisa bino mpesi nini garçon wana
azalaka ya on a lobby moyen to ko ka aussi na rozata bino mulai te lisolo vraiment eza mulai eza lisolo moko vrai eza vraiment lisolo mulai ezosenga ma temps na bino ezosenga ma disponibilité ya matoi na bino po bolanda lisolo otina suka pona lelo na ko préférer to suka na point oyo il y a point où à récupérer passeport na ko se rappeler épisode idée kozala na kozonga pona bête la deuxième épisode mais tout suka na on a point où que non les garçons au akende ko luka voyage na ya poto na Namibie na Windhoek la capitale tout suki na point à récupérer qui passeport on est il y a vidéo aussi bebaki aussi ça sur la valeur à récupérer tout suka wana alors Hollandi premier épisode il y a du solo où on a M4 TV pour la première fois. N'hésitez pas à s'abonner, au j'aime, au commentaire, au partager la vidéo dans lobby suite il y a l'isolé épisode série D, deuxième série il y a l'isolé première série, deuxième série il y a l'isolé continuer dans il ne risque rien à rien. Donc voilà, donc l'isolé vous allez toujours connecter dans M4 TV, maintenant vous allez toujours dans M4 TV. Pour tout continuer dans le deuxième épisode et vous allez brancher Zamba Bate Labino. Bye.